Parlant la vérité. Oh, yebisa pe mama leki mourad akena mini tu na ese tonto Adrienne na papa Kinzonzi o alobaki na libala. Papa na komboni papa Emmanuel Pasteur. O alobaki mpanzi na bino lobaki eh, otinda ki mama babenga mama biso babenga ki mama boyi babengi nanga na boyi. Babaki bo ya dimanche a lelo. Tu yebisi bon ba ya te poto ani loko sola te wano lobite. Wano lobite. Okomi kokosa lelo tindi baleki no babenga ngati mi bale. Na kanga capture na cha. O komi o Henrietta me manque. Botu na Karine. Position Karine ya ndenge nini. Nga na zana problem te Karine a mwasi na bala. Wana yote. Na tanga komba ba leki no na cha capture. Ya lelo dimanche a lelo. Evi. Na za moutu te papa. Soko kanito ko sambu isa nga na sambu akala. O kontra na okote selo ndi mbongo na matière. O koko ma litière papa. Na robosa na ketubota. Biso toko lia na biso. Biso ko na YouTube ba mta sambo razate, biso to sambo kala. Yondo ko bima no mobali ya zoba. Ah! Yondo ko bima mobali ya zoba, po jojo jwe, oko ganye ne loko ta par komisi sa respe. Nga na zana respe komisi sa, te po ata endambu na rana gana ngote. Na zana loko ko sambo, te po ko sambo ande kop na ngande vi na ngana, koma star na ko sambo. Kala na verite? Oh, yebi sape mama leki mourad akena mini tu na ekse tonto Adrienne na papa Kinzonzi o alobaki na libala. Papa na komboni papa Emmanuel Pasteur. O alobaki mpanzi na bino lobaki eh, otinda ki mama babenga mama biso babenga ki mama boyi babengi nanga na boyi. Babaki bo ya dimanche a lelo. Tu yebi si bon ba ya te poto ani loko sola te wano lobite. Wano lobite. Okomi kokosa lelo tindi baleki no babenga ngati mi bale. Na kanga capture na cha. O komi o Henrietta me manque. Botu na Karine. Position Karine ya ndenge nini. Nga na zana problem te Karine a mwasi na bala. Wana yote. Na tanga komba ba leki no na cha capture. Ya lelo dimanche a lelo. Evi. Na za moutu te papa. Soko kanito ko sambu isa nga na sambu akala. O kontra na okote selo ndi mbongo na matière. O koko ma litière papa. Na robosa na ketubota.